Bazali une relation parfaite. Bango mibale bazali moto moko. Kolosabi bondi belangata na misalo na sako sala. Ke ngai na tata tuzali moto moko. Azali kati na ngai, ngai nazali kati na ye. Et molimo monsanto akozwa manso ezali kati na ngai. C'est-à-dire nkolo Yesu na tata molimo monsanto bazali moto moko. Soki tokondimela ndimela ta na misala nkolo Yesu asekwisaki ebeme ya 4 jours Lazare azalaki mobali ma ezalité makila ezalité en décomposition. La réanimation est impossible scientifiquement, mais Dieu ma Dieu makila nkolo Yesu asekwisi adjongi motu et pas ina biso Afrique molimo monsanto tata Kimbangu asekwisi mwasi 4 jours dina maïté makilate a dû makila système nerveux tout abotypé Bangkok na ye bazaliti kino na mokolo mwalelo pona ko l'accès nzambe a sala na création la créé l'homme et la femme na Palestine kolo soit sekwisi mobali 4 jours awa tata molio monsanto a sekwisi mwasi 4 jours. Toute chose makamunyo surtout nzambe azali sango isika tata mwana molimo monsanto bangonde bazali créateur ya vie balakisi biso yango okuli koti atemete nata esengeli biso tata Kimbangu yende moto asosoli atatolaki ete biso tokozwa bonsomi nani mosusu atatolaki ye atatolaki biso tomoni etozali banzeneneke esengeli biso totombola mongongo ete ye azali solo tata molio monsanto tondimela ye totosa ye na 1958 babelge baorganizaki formation ya bakomi so presque ya bisika bango bazalaki kodirige et mon qui occasion que papa qui soit local il faut qu'il en Belgique. Mais papa qui soit local avant qu'il en Belgique, aya kiawa et pas ya maman Mouil. Parce que tango wana maman Mouil azalaki mokonzi ya kosakanate ya lingomba. Maman ayebisi na papa qui soit local occasion et mon ani. Zilana zwila yo dossier ya ba belge oyo bango moko basinyaki po papa Kimbangu abimisila bango roi azalaki na prison mama Mwilu nzoka nde muto azalaki kobatela dossier ya indépendance ya mokili na biso bapesi yango na papa Kisolokele mama Mwilu alobi kuna ozokende na Belgique occasion et komonana okozala face à face na roi Baudouin kozanga te koyebisa ye que soki Baudouin akopesa indépendance te ayebete Belgique il faut abunda Belgique abunda na tata Simon Kimbangu mama Mwilu apesa ki maloba na papa Kisolokele atosa ki ba ordre ba pesa ki ye kuna après formation ba test to ba examen salemaki oya bimaki premier papa Kisolokele local Charles Daniel. Mais comment expliquer que examen ba tumwindo ba sali na mindele mwindo bima premier roi Baudouin lobi fona mona mwindo yango nzoka ndenzela oyi mama Mwilu alobaki ke roi akoluka yo yango wana tito vandaki batu nyonso bakanisaki indépendance eza kado tozwaki eza kado te papa Kimbangu asalaki ya minene kobimisa roi Léopold III na boloko ya sena mabele même ndenge to vandi boy ba belge ba yebi ke indépendance ya Congo ba kimbangiste batu bazwaki yango Otala mabota ba moya koluka ngai nzambe. Ai Kimbangu na londi mokili.
Tusamba ensambuza ngemfumo wetu Yesu Kristo yozola kwa ngitata nzambi wasi yontwadi ongitata mwanda wavelela pika wa kwa masikilanga muna yetu tukwa ya kwa yelemvu se ye mwani tata mwanda wavelela. Amen. O nkombo ya tata ya mwana pe tata Mulimo Santo. Lelo ezali mokolo na yenga. Oyo tata Nzambe oyo akeli biso asengi yango ete opesa ngo mobimba epai na ye. Kopesa ye lukumu pe kosenga epai na ye na mabondeli lukumu na banzembo. Nulumbukia lumingu kina vo tata Nzambi munalumbu samba nikasala isalo byawo elumbukia nsambo adi ilumbukia vundu ikina kakutulomba vo twayekola kyomvimba kwa yani muna bisambu ye muna ngimbululu kadi muna bisambu ina muna tufuti yekolela mpasi zetu zina honso zina yetu tulendi malongi mana matulongolo kwa tata pasteur bilumbu bibi ya honso no ndinga ya tata mwanda velela yani vo twakala bana bantumami twantuma mana muna mana maonso makata kutulongela ye mana maonso no makata kutulomba twasadila kadi voto na bana bantumami sitwa tambula kolowa kina twasilwa katuseko vo momo matwasilwa kwa tata Nzambi mfumo Yesu Kristo tata mwanda velela sika mamonika ko vo sika mavanga mako mafwetika kavanga ma mafwetika kamoneka idiao tutalongolwa muna ntangu za gonso no vo twawila ndingase kadi vo tuwidi ndingase sitwakala iluvuva mu kuntyantangu yesu twakala mpeli vuva mu munanza yituweni tata Nzambi yao tata mwanda velela papa simo kimbangu kyangani beto mosi tutona unulumukelo mingu ngaka futikala yetu kansi mukuma kiamana masila mase ubankaka sibiza mubilumu belumingu mpasivo musatambula kina kyabao imao matamoneka kuba mane mkuiza kansi nzenza za kintulumukina bao mpe batambula kyabao anafulukina patata iba mama mbote taluenga pasivo lembo yindula kingana kitewanga vondio ensafu betu tuvuhidi bankabadi anga bikela musongolo la tuenena bunkyantangu itufutisika pasivo tunatoti bikela anafulukina voleka tutaleka mbote twasikama sungula mukinzungi dila kya Yerusalemu yebetu tuvwandanga munkamba ndiatulu zetu mavangu tangu ifweni twatala ndiatulu twatalwa mavangu talambida bikolo vwendi mu Yerusalemu
boma vangu makuma kuwaikisa mu Yerusalemu mpila mpasi zote mwini mpasi tangu ifina mane tangu ifweni twasoba mavangu twalanda kakandinga musi ya tata simo kimba unkyangani mvwala lulendo kwa yani yena kakwa muntu ankakako tangu ya ingi maana maogelese imana tufuti vanga katukadi buvangi ko mu Yerusalemu mbandu situtanguno idiao malongi mama tutavewa imana tufuti sadula ndiatu luzambi mu Yerusalemu kazeko mpova zambi mu Yerusalemu kazeko nona tulenda bonga muna 5 mois fumandongo bokelese batata iba mama mubizunga mpaso tunasala kuna mbuki kaminyo itululuo mukatuka Yerusalemu basi muna sala kuna mbuki wadamanta mukaminyo numosi watela kulumuga kima kasavila kana bonga kimina kasamanta mukaminyo anafulukine kikatela mana muntu ankantela mane yani ndio katuka wo fulukya muno kikeziningi ya mono keziningi wo mama yani mbebu ngebukezi muno kizeingi ko katuka kakao muno ntele banege ko kima mvila kanengele kokela kuna ndimba yambulina dia sama yoyela fuma logo ma yoyela mangi fulubata nwane na munkaminyo dala mavanga mapilai yazole tutumuno tunanata matadi kuna kumba suka kuna nangu na tadi kansi nsiku tabadi dambi isiri nkata kusaku vondio bulosa tadi losele dia ke tabaka di dambi kondienen mbe mu Yerusalemu tasamvindu kuna yetaba kulenda sankata tumene baka bititi tumene sarankata kunyambote ulwaka mumbata losele tadi ebititi dia ka losele tudidi poto mu Yerusalemu fumalongo mambo mana mamole mana katoma sima mafyoti kwani kanzi wasima ekamuma tuhanga mu Yerusalemu mbimbi yao batata tsungi twenena tsungi ya mpila nkaka batata iba mama mu Yerusalemu tukigana babwingi mu bisalu bibadibundu bibya beto kibeni wontangu yina bakutuweni yo kadi muna tukuna baki dingi fina mpe fituwani nanga mkumpila kanzi wontangu yina bakutuweni kwa tata mwanda velela tulela ndaka ni sala kina kitule ndani yakina kanzi tukiye kula mvimba muna bisalu bya dibundu ye muna bisambu nsiku potu hangi didio situ ayangi diga tata mwanda velela ebeto mpesu la tabula lusaku muno boko limi sanga mingi nakena mwa kikongo mingi makasi pambate maloba mingi tango tokoloba kana lingala bande ko na bisosu baye bakapenza te surtout bande ko na biso uwa utaka na ngola au basenga ka mketo lo bakana una kikongo tolobi mwa mingi na kikongo oyo maye oyo tunazali koloba sikoyo ezalinde maloba ya papa Simon kimba unkyanga ni yemei koloba ete posa na yi ezalaki azara na biso elongo na isika oyo kasi ndenge eloba makana ba papa ete na batango mosusu papa ya bakoyela bino oyo bazali ke baponi kaka mukolo na yenga pambate bazana ba occupation pe oyo etali l'état to ba société yango monani ete tata mulimo santo na empêchement wana amonani na kati na ndako nzambe te kasi lokola posa na ye ezalaki akoma awa maye abongisaki yango biso nde tozali ko transmettre
message ya liboso oyo euti koleka na ntina na bosengi oyo tata mokonzi ya bule asengi biso na ntina ya le 6 avril l'an 2026 bikateli esalemaki na misala nyonso ekosalama na kati na Yelusalemi toyoki bamisusu botongi bandako bamisusu kosomba mituka bamisusu bareflexion nyonso wana yango papa alobi ete totosa nano etinda wana pamba te oyo ezali koya liboso ye ayebi biso toyebi te tozala kaka bana ya kotindama ya mibale aye kobakisa bana na biso te bana na ye na Angleterre oyo likambo oyo bosololaki na secrétaire du cabinet oyo etali bobandi kuna bisika ekosalama bandako malamu na poso tozo banda lobi lendi likambo wana malamu esalema na nzela ya papa secrétaire du cabinet po ete yango nde ekopesa démarrage ya misala nyonso wana tozwa retardé namana likambo ndenge tata molimo santo papa simoki mbangu yanga naza kosenga biso mikolo oyo ete tozala bana ya kotindama bana ya botosi bana ya éducation ya malamu oyo ngai naza kobimisa nyonso yango atransmettre biso pete comme ça na biso na bandimi amemili biso musika papa simoki mbangu kiangani koloba ete lingomba tango ezalaki na mpasi na maboka ba Belge banda 1921 ti 1959 na 1960 nde esengelaki po na tango wana de 1921 ti kino 1960 tozalaki na maboko ya bato mosusu éducation na bango pe ezalaki ndenge mosusu donc matei na bango ezalaki ndenge mosusu kasi pendant 1960 à 1959 tozi bonsomi ya lingomba bapapa baye kofanda esengeli eke tozwa éducation ya solo oyo ekopesa kinya la lingomba oyo pe kokesa kinya na kati na mokili mobimba na ba société to bisika nyonso éducation bitelo yango na tango wana bayaki kozwa likanisi eke ndenge ba classe efongamaka bitelo efongami na bitelo wana efongami sikoyo esengeli ba enseignant to ba maître tango bazali kotangisa to yebi ke ba classe esalama po ete koyekola ndenge nini kokoza musala ndenge nini okoki kovivre na société kasi éducation to lite ya tata nzambe ekoki kozanga te koloba ete bobangi ya nzambe ezali nde ebandeli ya mayele tango wana oyo bamonanaki oyo bayebaki solo oyo bamonanaki ete bamipesi bana ya lingomba bamipesi po ete batangisa bana matei wana bakozala na classe ebandaki kozala eke ntongo nyonso avant bobanda classe libondeli nano kosenga nzela epai ya tata nzambe mpe baenseignant ntango baza kotangisa religion eza na kati koyeba likambo ya tata nzambe mpe koyeba surtout likambo ya tata molimo mosantu alors emonanaki ete kosala biteyilo wana fo leta ayeba mpe makambo nini oyo baza kotangisa kuna na kati mukumba wana wana koluka baprofesseur mosusu ya musika epesamaka na papa Kisolokele papa Kulutu
na relation ya papa Kulutu nde ayaki kotala na monde banani oyo bakoki kotangisa na biteyelo na biso oyo ete basala te eke bakende kopesa banzela mosusu na bana oyo ezali ke contre éducation ya tata Nzambe yango eyaki komonana eke papa Kulutu akotaki na relation na ba-américain te ba-européen nyonso nde bayaki kopona ba-américain na ba-français na ba-haïtien, surtout ba-haïtien. Ba-haïtien bango nde bakotaka na biteyelo oya tata Molimo Centre papa Simon Kimbangu de 1960 soki tobosani te baye kobima à peu près na ba 1980 oyo batangaki na batango nyonso wana bayebi ba haïtien nini oyo bazalaki ya kopanzana na ba école kimbangiste bana na Kinshasa awa la Congo Central nyonso ti kuna na boma yango likambo yango papa Simon Kimbangu Kiangani aye kososola pourquoi oyo ezalaki ete ba haïtien ete balongola bango na Haïti kuna na mboka na bango baya kotangisa na bitelo na biso nyonso wana ezali te po ete mutu mwindu oyo akososola esika nini yo utaki ndenge nini okendaki na buumbu ndenge nini kobimi na buumbu éducation nini okoki kozwa po ete ozonga na esika na yo ya liboso yango likambo wana tata Molimo Centre apesi biso yango tokosenga baponami oyo baponamaki bapapa Pasteur Ndungi papa Kabemba na papa Elebe bomata awa tolobela likambo wana éducation papa Mfumandongo papa Simon Kimbangu Kiangani aye kosenga nzembo na chorale Yerusalemi tango wana bapapa Elebe bozoya Yerusalemi oyembela biso nzembo wana pe oya konyalula ngo na Lingala mana twawa pardon zangule ndinga wazingule ntsango zangule ndinga wazingule ntsango papa Simon Kimbangu Kiangani alobete atombola mungongo anyanola likambo oyo tata Molimo Centre na nkolo Yesu likambo nini oyo bango bakangaki ete na nzembo alobi ete bokomona tango na siko lingo koka yiki kokota na mokili kasi bino bolakisa kaka éducation na bino bizalele na bino ya malamu oyo tozwi epa ya tata Molimo Centre papa Simon Kimbangu mama mwindu pe bavoila misato période tokomi eza ya pasi mais papa Simon Kimbangu Kiangani azongisi biso na raison na makambo nyonso oyo ezali koleka na mokolo na lelo chorale Yerusalemu Zangiza mwana zambi esonga kwa bausulufu isusi ifu kuvanza kebile mwa kwizako katieno luisonga futwala nyamfulusi zangule ndinga zingule tangu zangiza mwana zambi esonga kwa bausulufu isu infulusi ifu kuvanza kebile mwa kwizako katieno luisonga futwala nyamfulusi zangule
Merci Yerusalemi. Oya bonga maki pona lingala apusala awa. Pona ku éviter ta mort. Faki soko yibinze mbongo na éviter soko ku yebiango. Nantanda soki bo yebiango te algo chanze mbo mususu oya Yerusalemi bo yebi. Merci Faki, félicitations. Et mon ami était toujours au landa matei. Pambate, nzembo wana Yerusalemi, ayembi boyebi yangote. Kasi, ope utiko yemba, e kangani na matei. Pambate, mingi toza komona ete bilaka. Oyo, batata, bapesibiso, balaxibiso, on dirait ko salamate. On dirait, komona nate. Kasi Faki pe rassurer biso te ata Satan a continue biso azoko tungisa biso kolakisa biso banzela yesengeli te kasi tozala kaka na eliki a été Satan azali kaka
ekelamu lokola biso nyonso akokoka te na miso ya Tata Nzambe elonga ezali totika mabe oyo tokoti ambiance tokoti ya mabe ya Satan tokanga makaka na likambo oyo batata balakaki biso po ete nkembo ezali kozela biso na liboso to rate yango te. Félicitations faki ndenge opesi biso mpe liteya na nzembo oyo ekangani na mateyi toza nango awa Yelusalemu. Na kombo ya Tata Mwana mpe Tata Molimo Mosantu, merci Kolo Yesu na ndenge opesi biso nzela tomeka kolakisa nzembo eyembami na korale ya Yelusalemu na Kikongo to traduire yango muke na Lingala. Nzembo yango elobi boye na Lingala: tombola mongongo sakola sango ya Bwana Nzambe pe lakisa na banso ete Yesu nde mobikisi. Mipepe ya mabe ekoki kozanga koya te, kasi bino bomi lakisa ete tolandaka mobikisi. Refrain: tobondela tolala pongi te bandeko, toluka mobikisi awa nanu akomi te. Tomimonisa ete tolandaka ye na esika nyonso bakomema biso na mokili, tolakisa pole oyo tozwa. Na komba Tata Mwana pe Molimo Mosantu. Amen. Merci papa dirigeant okoki kozonga na yo de topesi nzela e papa pasteur balanda mateyo yo na Bible pe makambo nyonso tata mokonzi abula apesi biso po ete tokoka kotransmettre yango. Nzembo ya Yelusalemu tolandi yango malamu ekesika nyonso yo ozali landa kaka lakisa bizaleli ya papa Simon Kimbangu ata motungisi ya Satan ezali kolanda nyonso wana te, lakisa kaka kondima na yo oyo ndimelaki yo papa Simon Kimbangu oyo mwinda ya apesi biso papa Stère. Na kombo na Tata na Mwana pe Tata Molimo Mosantu, tozali kotanga ba chapitre o Tata Molimo Mosantu apesaki. Tobandi kotanga na mokanda ya Esaya. Esaïe chapitre 43 versets 8 à 13. Esaïe Esaya mokapu ya tukumi na misatu nzela ya mwambe kino zomi na misatu. Dreto kopesa conclusion na yango la Exode chapitre 39 versets 42 à 43. Toko bima mokapu ya tukumi satu na libwa nzela ya tukumi na mibale kino tukumi na misatu. Na kombo na Tata na Mwana pe Tata Molimo Mosantu. Bomemela ngai bato na ngai oyo bazali na miso kasi bamonaka te, bazali na matoi kasi bayokaka te. Yawe alobi boye: bamboka nyonso ekokutana, bikolo nyonso esangana na kati ya banzambe na bango. Nani ayebisaki makambo oyo esalami? Nani ayebisaki makambo oyo elekaki liboso? Babimisa batemoin na bango oyo bakoki kolakisa ete balongi. Toyoka batemoin wana mpoto ndima ete ezali ya solo. Ngai Yawe nalobi boye: batemoin na ngai ezali bino, bato na ngai. Ezali yo ekolo oyo napona mpo ozala mosali na ngai. Nalingi bosimba na mitema, bondima pe boyeba ete bobele ngai moto nazali Nzambe. Liboso na ngai Nzambe moko te azalaki, mpe sima na ngai ata moko te akozala. Yawe azali ngai, Yawe ezali ngai, bobele ngai moko. Mobikisi mosusu azali te, bobele ngai.
ezali ngai moto nabikisaki bino ngai mpe moto nayebisaki bino yango bozalaki ata na nzambe moko te ya bapaya bino moko bozali batemwe nakozala bobele nzambe seko moto moko te akoki kolongola eloko na maboko na ngai mpe makambo ngai nazali kosala moto moko te akoki kopekisa yango. Toke na Exode chapitre 39 verset 42 à 43 totangi boye na komba tata mwana peli musantu ba Israelite basalaki misala nyonso wana ndenge penza Yawe atindaki Mose. Tango Mose amoni ete basalaki nyonso ndenge Yawe atindaki apambolaki bango. Na komo na tata na mwana peli musantu. Na komo na tata na mwana pe tata muli musantu. Tolandi introduction ya nkolo tolandi pe loyembo oyo eyembamaki na chorale ya Yerusalem ete to tombola mongongo to témoigner solo ete yende azali nzambe. Chapitre touti kotanga papa mfomalongo papa Diangenda apesaki bisongo na centre d'accueil na le 28 octobre 1989. Lelo tata molimo centre azongeli yango na le 2 octobre 2025. Donc ezali na importance monene katikati na biso. Tozali kokende mbango kaka tokopesa rôle mosala ya oyo azali aponami pona kotatola. Donc témoin biso ba sonne tozali wana lelo biso nde tokomi ba témoin ya tata molimo centre na oyo azali koloba oyo azali kosala nde tozali koyoka. Papa Simon Kimbangu azaki témoin to motindami ya nkolo Yesu. Ba papa bazalaki ba témoin na misala oyo nyonso tata molimo centre papa Simon Kimbangu asalaki bayokaki bamonaki etre biso yango banda ebandeli ya musala tina 1960 ndenge nini papa Simon Kimbangu alingaki lingombe kozalela ndenge nini alingaki biso bandimi tokozalela na ndenge bayebisi yango na kati na biso bakei koluka ba professeur ndenge papa uti koloba na biso mpote baya kopesa biso éducation bapesa biso orientation bapesa biso instruction oyo kosunga biso mpote to yeba kosimba pe kotambwisa lingomba. Lelo mpe ekomi tour na bango ezala tata molimo centre mokonzi abule mokonzi lingomba ezala ye moko papa Ntsonganzila bazali ko récapituler biso makambo oyo bayokaki oyo bamonaki epai ya batata yango nde baza kolakisa biso yango tobenge te solo motatoli te témoin azalaka mutu oyo alobaka solo ata mpasi eye ata tribulation ya ndenge nini eye mais mutu oyo azali témoin alobaka kaka solo mpo ete na ntango na biso soki tokokweya mpo na ntina na mpasi oyo ezala kati na mokili tokosambisama sengeli tokangama na likambo toloba solo na oyo toyokaki oyo tomonaki na papa Simon Kimbangu. Témoin to motatoli atosakama ye oyo parce que ye mutu amonaki yango ye mutu ayokaki yango ye mpe azali mutu ya liboso mpona kotosa yango mpe mpona kosalela yango mpote musala yango oyo ayokaki oyo amonaki ekokende liboso. Mosakoli motatoli to témoin azali mutu oyo alakisaka baninga nzela pote ba oyo bakoya génération ekoya nsima batambola sembo batambola lima babungisa te to batransforme te likambo oyo bango bayokaki to bango bamonaki ndenge tozali komona na yango surtout na tata Ntsonganzila azaka très sévère soki obebisi énoncé moko to date moko akoreprendre yo sur place parce que ekota na bongo ya bato te bakoka kokende nango mosika. Témoin asuka kaka na kopesa témoignage te
ke pesi témoignage suki wana to lokola tozali batatoli esengeli oyo toyokaki oyo tomonaki to aplike yango po te baoyo baza kotala biso na musika bandimake solo makambo bato bazali koloba ezali ya solo donc tozala baambassadeur ya solo solo ezala na biso moko ezala na bafamille na biso ezala na kati na mokili bato bamonake solo baoyo bango nde bana to baponami ya papa Simon Kimbangu mpo ete tolonga na makambo nyonso wana esengeli tozala makasi na losambo osoki toza makasi na losambo te na batentation nyonso oyo ezali koya na kati na mokili tokoka kolonga te po tolonga ezali likambo yango na bamono batindaka biso ntango nyonso mabondeli na ntongo mabondeli na bangonga mabondeli na mpoko babeko ezali po te tolongisa likambo oyo bisala lingomba touti kolanda awa secrétaire ya cabinet auti kotanga maloba oyo mokonzi abula pesi parce que amoni ke léthargie ezali kati na biso mouvement moto ezali nanu te nzoka nde mikolo ezali kokende esenge na biso toza biso nde tozali lelo kotatola bango bamonaki bayokaki bapesi biso yango ndenge kosalamela ndenge lingombe kozala ndenge nkambe kotongamela yango na nde bazali kopesa biso likambo wana batata bamama likambo oyo kosala mosala ya lingomba kozala batémoin ebandi epai na biso te bapotre mpe na ntango na nkolo Yesu acte chapitre 1 na verset 6 tina verset 8 soki otangi yango komona yango ntango Yesu azali akabwani na bantoma azali kolaki bango bapesi ye motuna ete ntango yango na nde kokokisa bilaka bokonzi na biso kozonga yabi te makambo etali bino te makambo wana tata kaka yebi ndenge abongisaki yango me kasi bino bobongisa po te bokozala batémoin na ngai na kati na mokili génération oyo nkolo alobaki te bobongisa bokomona ngonga oyo tata abongisaki kokoka yango nde ekoki kati na biso na 4e génération yango na esenge na biso tozala bana botosi tosala mosala oyo na etingia mpo ete tokokozwa mapamboli nani kati na biso aza na besoin mapamboli te ebotosi na ngai botosi na yo yango nde ekomemisa yo na nzela na mapamboli na ntina na botosi na kosala mwa likeseni moke kati na botosi l'obéissance na soumission likambo wana ezali très important batata babama parce que tozali kozwa makambo mingi na négligence yango eza kozongisa biso nsima botosi en général yango elakisaka kondima ya mutu yango elakisaka confiance ya mutu yango elakisaka monene ya mutu vis-à-vis na oyo yo ozali kondimela mais yo ozali kondima papa Simon Komanza Molimo Centre moza na botosi te donc oza na confiance na ye te oza na kondima te ozali koloba eloko mosusu ozali kosala eloko mosusu botosi yango na ekokisaka accomplissement de promesses mpo te bilaka ekokana ezalaka na nzela na botosi soki botosi ezali te bilaka oyo balakaki biso tokomona yango te tata uti koloba na biso siko te solo soki botosi ezali ne kimia ezali na kati na mokili nde nkinda ezali katikati na bato te po te botosi yango nde kopesaka makambo nyonso wana nazali kopesa ndakisa botosi Genèse chapitre 12 verset 1 tina verset 3 Abraham azalaki na mboka mosusu na Mésopotamie me Nzambe abengi ye apesi ordre atika mboka na bango atika biozwi na ye nyonso azalaki nango akende na Chalde esakana esika ye alakisaki ye kokende batata botala affection otika baboto otika bakamarade otika manso bozwi okende na mboka mopaya oyo oyebi te Abraham abimaki akendeki me ntango abimi akei kuna avandi na mboka mopaya me na ntina na botosi azwaki promesse ete akokoma tata na mabota mpe na nzela na ye bato oyo nyonso bakotosa ye bakopambwama oyo mpe bakolakela ye mabe bango mpe bakolakela mabe donc Nzambe azwi responsabilité azwi charge ya mutu oyo atosaka ye azaka na responsabilité ya Nzambe azaka na charge na contrôle ya tata Nzambe mais kasi soko ozali na botosi te Nzambe akotala yo mpe te ndenge alobaka te nayebi yo te ekozala mpasi na mokolo wana yango wana tomesana na kobotosi kasi tomesana na kosengaka bapardon te
ezaleli wana elingi kokota mingi na kati na lingomba ezali malamu te tomesana na kozala na botosi toyoki totosi mpe tosali me tosala na bizalite te tosala te po te soki nzambe asiliki tosenga bolibisi wana tokokende te yango na nde na 1 Samuel chapitre 15 verset 22 à 23 1 Samuel 15 22 à 23 balobi na biso te botosi eleki mbeka histoire ya Saul toyebi yango ndenge azangaki botosi na oyo nyonso ayelaki ye yango tozali kosenga ndenge apôtre Paul ndenge Petre ya Jacques elobi na biso na chapitre 1 verset 22 Jacques chapitre 1 verset 22 abite tozala basaleli ya liloba soki tozwi liloba essaye to capitaliser yango tosalele yango mais tosuka kaka na koyoka liloba te parce que kozala biso na litomba te nalakisi botosi ya Abraham auti na mboka na ye ake na mboka mupaya ake kusinstalle kuna na ba promesse oyo elandaki nazali kosukisa na soumission batata ba maman l'obéissance à l'extrême na soumission tokotanga na Genèse chapitre 15 verset 7 tina suka kuna je crois na 21 nzambe tango amoni ka Abraham azali koluka ye Nzambe asepelaki parce que Abraham a comme camarade na ye l'ami de Dieu alors c'est quand qui basa l'alliance to yebinde bater ka biso ngotongo nyonso mais l'alliance wana condition ezalaki ya ko pasula ba biloko nyonso mibale biteni mibale mais ndeke pasoma kité malgré ezalaki camarade ami de Dieu mais Nzambe a décidé ki bakene boumbu 400 ans ndenge Nzambe a produisaki yango ba kelo sala 430 to yebi yango Nzambe atalaka elungi te Nzambe nalobi asalaka contrôle ya oyo azaka obéissant tolandi biso moko ndenge asali remarque basali biso remarque ate biso la SPC tozali ko accomplir mission nkolo te donc accomplissement tosala oyo baza kotinda biso Abraham lokola pasolaki ndeke te ememisaki ngambo mais lokola azalaki moninga na ye Nzambe na mawa na ye alukaki a récupérer Abraham ayiko pesa épreuve ya suka o tokotanga na Genèse chapitre 22 na verset 1 ti na verset 18 na Genèse chapitre 22 verset 1 à 18 Nzambe azali kosenga na Abraham apesa ye atumile mbeka ya mwana na ye batata ba mama Nzambe aliaka eloko ya mbindo te soko tali na verset 18 wana komona Nzambe azo déterminé parce que Abraham azaki na bana mibale Ismaël na Isaac soki Nzambe alobaki tumbelanga mbeka mwana Abraham alinga zwa Ismaël parce que aza mwana elaka te alors Nzambe alobi ozo tumbelanga mbeka mwana na yo Isaac oyo moko ya itingia oyo lingaka mingi yabo batata mama est-ce que to salelaka Nzambe na motema moko to tosaka biloko ya Nzambe to mipesaka na Nzambe ndenge ndi alingi azo déterminer na Abraham bana basami balebe okopesa nga Isaac parce que olingaka ye mingi ye wana ndi okopesa ngai cette fois-ci Isaac Abraham akangaki motema ayebisaki même pas maman Sarah soki ayebisaki maman Sarah alinga pesa conseil pesa de mwana moko zandoki tout ça azwi kaka mwana bakei akomi kuna mwana zo poser ba question abi tokende kaka tokoyebela ngo kuna akangi mwana atie mwana na mesa po asala atumba yembeka Nzambe a pourvoir na sacrifice wana apesi ye meme batata ba mama tango Nzambe moli musanta azo pesa azotinda musala ayebi nini bango bakobongisa na nyonso tosali kosala na nyonso bapesaka biso programme bayebi basi babongisa déjà comment subvenir na ba besoin wana tosala na kobanga te tosala na koyima te beto kima mbango na kosala yango ye mo akoyeba nini akosala Abraham akimaki mbango ake kotumba mwana mais ezalaki so mwana te alakisi ememe azwaki meme mpe atumbaki mwana atumbelaki na esika mwana atumbaki meme obéissance à l'extrême la soumission yango ekomi biso lelo batata ba mama esengana biso totelema musala bapesi biso na délai mais nkolo ya musala moni ke ezali kolala c'est dit toko échouer alors lokola azengi biso mingi alamusi biso parce que na botosi na biso ne accomplissement ya bilaka oyo epesamaki nde komonana yango na batata ba mama soki tozeya kolala topota mbango
tobanga na biso eloko te totala monene eloko te tosala bik na chiffre te mais totelema nde tosala na nano soki totelemi tosali oyo etikali ye moko akobimisa yango na nkombo ya tata mwana mpe mosantu nkolo na telemi. Merci papa ele e bosalaki programme. Na kombo na Nzambe tata mwana tata molimo mosantu nkolo merci mpona maloba. Batata ba mama moto yo kotosa il faut yeba ye, il faut ndimela ye, il faut sosola ye, il faut yeba monene na ye penza. Moto yo kotosa liloba nempe kosalela yango faut bozala bomoko na ye, koyeba ye, kososola ye, kondima ye na kati na motema moko, ozala kati na ye azala kati na yo na bomoko penza pe okosala mosala yango ekobota mbuma. Soki yo oyebi ye te, soki yo ososoli ye te, soki yo otosi ye te, soki yo okangani na bomoko na ye te, okosala ye avec ce qu'on appelle l'hypocrisie et ça ne marchera pas. Batata ba mama likambo yo biso tozali nango ezali monene, suka na yango ezali na likambo moko oyo ya motuya penza ebiangami ete lipamboli kosikolama esengo kozonga na esika yelaka oyo biso tobungisaki yango na tata Kimbangu apesaki na mwana na ya liboso komo ya kisolokele oyo yo bungisaki eloko oyo ebungaki emonani lisusu ya mibale dialongana bilaka ekokisami oyo akamataki komo wana dialongana ye nde moto atikaki biso liloba na tata mokonzi abule papa Simon Kimbangu Kiangani ankamba Yerusalem dialongana c'est-à-dire likambo biso tobukisaki oyo biso tozali nango na bosenga makasi tokozwa yango bukisaki oyo biso tozali nango na bosenga makasi tokozwa yango à ce prix là awana biso toyoki na nzebo batata ba mama ko bunde tuma pona bonsomi ezali kaba ko sakana nango te po bombo ezelo mabe ekolongola yo dignité ekolongola yo bomotu et puis okokoma lokola simple marchandise eloko ezanga ntina okokoma esekelo na mabota ya bato. Batata ba mama tokozongela yango mwa moke dans 2-3 minutes mais papa a yebisi biso a rappelé biso likambo ya bahaïtien on a 1960 bayaki awa mpona kopesa biso wa matei quelques noms ya bahaïtien bazalaki on peut répertorier monsieur Daniel Anglade au école na biso ya monene babenga siko mashaka Onel kuna na Kinshasa ezalaki monsieur Daniel Anglade awa na nkama tozalaki na ba Marc Chassier tozalaki na madame Christine tozalaki na monsieur Mukombe bon ici wana nyonso to bayaki pona kosunga pona kopesa biso ndenge papa Kulutu asalaki démarche en 1960 par là makambo ya éducation de base. Pourquoi? Parce que ceux qui m'ont autaki na boombo, ceux qui m'ont autaki na kati na boombo ne seka na passe. Et sengeli ya miyeba pona ninga na salaki moombo. Et na kosala nini mpote na zonga lisusu na kiboombo te. Bah ici wana si ma mémoire ne me trahit pas, mboka wana Haïti ezalaki mboka ya ba anciens esclaves. Bazalaki kuna. Bazwaki indépendance na bango babundaki etuma mpo ete bazala libre depuis 1791 bazalaki na toujours kobunda etuma mpo ete baesclave wana baza kokuta awa epai na biso na Afrique baza kokende kuna bandeko na biso bato mwindu
Depuis 1791, Banaki est tout ma poété. Bakangola, c'est seulement le 1er janvier 1804 que Bayaki a l'indépendance. Tala, kuna musika. Et pour l'année, ce sont des Africains, ce sont des Noirs. Haïti, c'est une île. Bahomo, Banoir. Et bisompe likambo yo bate biso batangeli biso na chapitre. Il faut qu'on y ait banzambe na yo. Éducation de base. Un ami honorable LS a rappelé Ngalobi, mon cher Elebi, vous savez, dans la Deuxième République, beaucoup d'universités, nous avions beaucoup de cadres. Mais lokomoko ezanga ki biso moral. Ce qui biso toza la kabatu vraiment ya mi beko penza engebene. Matrice et la libération, c'est-à-dire base, tata qui manque. Ce qui est la moralité, mais beaucoup de la macasse. Mais l'objectif 80, c'est la première place. Et là, c'est commune ici, comme en passe parce que moralité, mais beaucoup de la quitté. Depuis 1960, papa qui sont loqués, papa, mona qui est sengela qui bana na biso ba yekola, tous à la élite, mais éducation de base, mi beko. Enkamba, yango des ala qui terrain, yalikamona tata nzame po na ko yekola yango malam, bana bazali ko yeba intelligence, instruction na classe, mais bazala na éducation de base, ya mi beko makas. Soki moto azali na mibeko akoyiba te akoboma te akosala ekobo te akokamata mbongo akobatela yango engebene comptabilité ndenge yango ezali kosengela mais bato bakokelela te bakozala na mpasi te ntombwa ekomonana éducation de base yango na mokolo mwa lelo tata molio monsanto a rappelé biso yango kolele kozalaka mpona nini. Quand il y a une corruption généralisée, mais beko ezali les sous-sautés, ata oyekbo yekoli nengeni ne boko salaka ka baombo. La désobéissance a pour ceci comme conséquence, c'est-à-dire la déchéance. C'est-à-dire moto ya to sakate, makambo nyonso ezalaka kati na ye ya molimo elongo la maka pe akozalaka bombo. Et c'est comme cela qu'Adam a perdu le domaine le plus prestigieux, le plus beau de tous les domaines. Il y a histoire, c'est-à-dire le paradis terrestre. Et il y a comment qui bombe, qui bombe. Batata ba maman pour négocier ça, tout ça la rappelle. Les kamona botos, il faut toyer ba ya malam. Kolo Yesu alakisi ke botosi na ye kino liwa ya passe nekolus. Bible eza koloba na biso qu'il avait la condition na Philippiens chapitre 2 verset 5 jusqu'à 8. Il avait la condition de Dieu. Dans Jean chapitre 1. Saviez-vous qu'il existe? Et la parole était Dieu. Mais Nkolo Yesu a mis l'ongoli na kati na bonzambe de nyoso, il a pris la condition d'un homme. Il a servi, il a obéi à son père jusqu'à la mort. Une mort honteuse sur la croix. Atomwama. Mokili mobime pesa mele likolo na se ba okumba melaye. Voilà l'obéissance. Oyo ba out koloba na biso. Ndeko collègue papa Ndongi va revenir sur na dossier wana. Menga na kamati kaka exemple wana. Tata ki mangu kolo salobete molimo mon centre akoya akomema bino na solo nyos kolo salobi je suis la vérité. Mais il y a lobby en vérité. Tata molio mon centre akomema bino na solo nyos. Alobi hein. Na Philippe, ndimela ngai, bon ndimela ngai. Parce que ngai na tata tozali motomoko. Na zali kati na tata, tata zali kati na ngai. Tozali motomoko. Ndimela ngai, ataboko ndimela ngai na misala oyo nyonso tonga na zali kosala. Ndenge papa, kabe mauti koloma. Témoin, motinda mina solo. Amonisaka misala. Oye, monisa makete. Atinda maki oye, atinda ki azali kati na ye siki. Et bazali na relation parfaite bango mibale bazali moto moko kolo sabi
bondi belanga na misalo na zako sala ke ngai na tata tozali moto moko azali kati na ngai ngai nazali kati na ye et molimo monsanto akozwa manso ezali kati na ngai c'est-à-dire nkolo Yesu na tata molimo monsanto bazali moto moko soki tokondimela ndimela ta na misala nkolo Yesu asekwisaki ebeme ya 4 jours Lazare azalaki mobali ma ezalité makila ezalité en décomposition. La réanimation est impossible scientifiquement. Mais Dieu m'a Dieu makila kolo Yesu asekwisaki adjongi motu et pas na biso Afrique molimo monsanto tata Kimbangu asekwisaki mwasi 4 jours dina maïté makilate adieu makila système nerveux tout abotipé bankoko na ye bazaliti kino na mokolo mwalelo pona ko l'accès nzambe asala na création la créé l'homme et la femme na Palestine kolo soit sekwisi mobali 4 jours awa tata molio monsanto asekisi mwasi 4 jours. Toute chose makamunyo surtout nzambe azali sango isika tata mwana molimo monsanto bangonde bazali créateur ya vie balakisi biso yango okoki kotia temete nata esengeli biso tata Kimbangu yende moto asosoli atatolaki ete biso tokozwa bonsomi nani mosusu atatolaki ye atatolaki biso tomoni etozali banzeneneke esengeli biso totomola mongongo ete ye azali solo tata molio monsanto tondimela ye totosa ye ye alobaki na kobotama na 1918 papa Diangena azalaki na ye azali ye uta ebandeli mais papa Diangena atose kino liwa kuna na lokulu atosi atomwami alongi lingoma etongami e bango misato batosi bango mibale batosi papa Diangena tala mosala bango basali e yalobaki na kobotama lisusu na 1951 papa Simon Kimbangu kiangani yo yadwi mokumba lingoma yango tokosala nini ye likambo nyonso ya koloba na chapitre akundoli biso chapitre ya 1989 le 28 octobre 36 ans après ameti na esika ya motindami ya mosali azali kosalela kotonga Yerusalem na sika azali kotosa yango bazali komona ba tracteur ba bulldozer ba misala nyonso tout ba conférence internationale bato bakanisa ke ka olonga te azali kolonga pona nini amikete se azali kotosa azali na condition nzambe azali nzambe solo mais azali kotosa biso mpe tozalaka na likanisi wana ya komikitisa ya kotosa ya kozala na bonkonde mpo ete tolonga ye ayebisi biso 105 ans ndenge toyebeli yango 2026 batata ba mama nakoyebisa bino mpo ya nini 105 ans parce que en 2026 ezokokisa 105 ans uta papa Kimbangu abanaki mosala oyo futo yeba yango soki tozali kotosa soki tokosalela ifuto yeba pona nini tozali kotosa nani et tozali kosalela pourquoi po tozwa les pamboli na ebandeli na mokilo abiki solo kele to perdaki nini to perdaki paradis terrestre to perdaki elembo Abel kanya bomaki la Bible qui le dit mais la Bible eza koyebisa biso que tango Adam na Ève babotaki Seth oya remplaçaki elembo na Abel tango ya boti Seth aye kobota Enos nkoko aboti Enos tango ya bondeli aboti Enos lisez ça Genèse chapitre 4 verset 26 babandaki ko benga nzambe na nkombo na ye babandaki ko benga nzambe na nkombo na ye babandaki ko luka pe ko salela nzambe ko benga ye na nkombo na ye yango wana nde bandaki ko sakolama Enos abotamaki 105 ans
après 105 ans. Biso nyonso tout yebi que 105 ans. En 1921, Nkolo Yesu apesa ki mvoala da papa ki mbango. Alobi mosala ya tata isi elali. Ba oyo badwa ki mosala basi abebisi yango. Yonde telemisa mosala. Te ya moto mwindo. Bikisa ye, salisa ye, pe kotisa ye na esika ya bilaka. Ndenge bayokanaki. Et ça fera 105 ans. Après ça qui est voile. A Tongaki Lingomba. A Salaki Mans. Et Nkolo Yesu yé monto à l'obaki le 5 avril 1921. Kenkamba Oyo est commis Yelou Selemenasika. 105 ans après. Ndeko Alobi Yango. Tango Moïse. A Selisaki Mosala Nyosoto Ndenge Nzambe. A Lakisaki Ye. Amoni atali likolo atali se albe conforme asala kenen apambolaki Israël. Et tous allez dans posa lipamboli. Lipamboli ezali na makamonyonso prospérité. Ezali na makamonyonso bokonzi. Ezali na makamonyonso tout et kangami na lipamboli. 105 ans après basala kandege babengaka premier bilan. Yerusalem na pesa ki po etongama etongami. Et sengeli biso batata ba mama to lamuka banda lelo po ete misala nyonso to bikateli nyonso to bapesa ki biso ton oyo to bebisa yango te o biso to komi na yango rendez-vous to bebisa yango te to tosa pona nini Nzambe azongisa biso na esika elaka na nkomo na tata mwana tata molio mosantu. Na kombo na tata na mwana pe molimo santu ya solo biso banso tolandi maibandeko basili kopesa biso Nzambe na biso dernièrement asangisaki biso devant la résidence baoyo bakufa kala bazali ko regretter ke makambo mazako zwa retard. Papa Mizele atanga kimikanda ke batu bakuhuta bipai nyonso na mukili bako yako tuna ya bino Nzambe nde nani biso tokobanga te koloba Nzambe na biso parce que ya minene ekosalema po mukili elobete ya biso makasi esukili awa totika Nzambe azwa mukili akamba. Na 1958 babelise ba organizaki formation ya ba communionso presque ya ba bisika bango bazalaki ko diriger et monanaki occasion que papa ki solokeli faut kende na Belgique. Mais papa qui sont locaux avant qu'on de Belgique, ayaki awa et pas ya maman Mouil. Parce que tango wana maman Mouil azalaki mokonzi ya kosakana te ya lingomba. Mama ayebisi na papa qui sont locaux occasion et monani. Zila na zuila yo dossier ya ba Belge. Oyo bango moko basinyaki po papa Kimbangu abimisila bango roi azalaki na prison. Mama Mwilu nzoka nde mutu azalaki kobatela dossier ya indépendance ya mokili na biso. Bapesi yango na papa Kisolokele. Mama Mwilu alobi kuna ozokende na Belgique occasion ekomonana okozala face à face na roi Baudouin. Kozanga te koyebisa ye que soki Baudouin akopesa indépendance te ayebete Belgique il faut abunda Belgique abunda na tata Simon Kimbangu. Mama Mwilu apesa ki maloba na papa Kisolokele atosa ki ba ordre ba pesa ki ye. Kuna après formation ba test to ba examen salimaki oya bimaki premier papa Kisolokele lokel Charles Daniel.
Mais comment expliquer que examen batu mwindo basali na mindele mwindo bima premier roi Baudouin alobi fona mona mwindo yango nzoka ndenzela oyi mama mwilo alobaki ke roi akoluka yo yango wana tito vandaki batu nyonso bakanisaka indépendance eza kado tozwaki eza kado te papa Kimbangu asalaki ya minene kobimisa roi Léopold III na boloko ya sena mabele même ndenge tovandi boye babelge bayebi ke indépendance ya Congo bakimbangiste batu bazwaki yango na liyanga ni tosalemaki na liboso ya résidence plus de 7 milliards quelque na mokili na bawei parce que bisto kanisaka les morts sont réellement morts soki ngai mutu na ko définir ce que c'est la mort je devrais commencer par la naissance parce que la naissance est l'acte par lequel un nouveau-né vient s'incorporer dans la communauté des vivants. Mais tandis que la mort, c'est le passage de la vie à la vie. Parce que au séjour, quand vous quittez ce corps, ce sarx, il y a la vie. Donc, nabawei, soki biso tozana kimia te, bango pe bazangi kimia. Parce que bamususu baza ba prisonnier kuna milimu na bango eza konyokwama. Texte oyo etanga milelo papa diangenda tanga kiyango na moment moko ya ba événement stratégique. Le 6 avril 2026 nzambe na biso alingia monisa monene na ye. Nzambe na biso oya simbi mvoala papa Simo Kimbangu Kiangani mokili mobimba papa komibimisake yende yawe Dieu le Saint-Esprit Hagios Pneumatikos tozala na molende ya kobundila likambo na biso mikumba oyo mizali na démarche oyo papa za kolukete tosala oya kopesa biso échec papa ko regretter komona mwana ya boye apesa papa soni biso batindi biso botongi ya bandaku bosombi ya mituka qualité ya ba visiteur tokozwa biso toyebi te mokolo mosusu nakopesa ngai nalingaka kopesa mwa ba exemple ya bunzambe ya ba papa. Un jour, Papa Mbenza akendeki na bilanga na biso moko ezali pene ya Nkambawa. Amemaki bapa ya moko kati na mutuka. Bango bayebilaki kuna na isika ya musala ke bazali bapa ya ba américain. Menzo kande bamemelaki mama moko présidente ya Afki na Lukaya na Tanguan. Bamemelaki ye mwana na ye ya mobali akufela. Mama, est-ce que oyebi mbuta mutu oyo? Tite papa. Ti azali américain. Après, alobi yo kufela ki mwana na mbula mokobo ya mobali. Ti oui papa. Mwana na yo yewan. Ah, mama zingi mwana na ye. Kuna isika papa kende kutala misala. Bawei, plus de 7 milliards quelques. Bandimina bango. Que soki batuni biso mukunzira bino nani. Biso tokokanga minoko te. Tala. Il faut to bimisa nzambe na biso poasa. Yango tolingi biso kimbangiste tozalande bana ya botosi. Kotosa eza malamu. Na tango na bakoko na biso bazalaki ko sumba ba esclave. Maintenant soki mukunzo ya sumba ye alingia kufa bakotuna ba mumbu nyonso
na kati na bino nani alingi akompanye mokonzi na bino kuna na mukili na bawei me bazo wela tino ngai mutu na kokende na servir mokonzi na ngai kuna yaza kokende role liboso ko jouer ye mutu kulala ya yambo na libulu bakozwa tango wana basanduku ya malunga te parfois lwandu kaka bazingi mokonzi azako yemba na banzembo ya bango ya badansi na tango wana asepeli po azokende longo na mokonzi na ye na séjour de mort. Donc ba mama na ngai na batata to se rappeler que likambo ya pasi na biso ba wei na biso kuna bazali mingi bazape na pasi mangomba mususu ba bloka bango bazana ba chaîne tilelo. Donc likambo papa zo bongisa to ba papa bazako bongisa papa Simon Kimbangu kyangani biso tokokoka koyeba te me ya yebi. Donc le 6 avril 2026 nabana oyo papa pesi misala ete basala te balongo la pongi na miso ba passage o batangeli biso nzambe na biso akomi monisa ke ngai nde yawe na sala kabikamwa tozala te lokula kuna na tango baskendaki kosangana kuna na Nice na concile de Nice baso batundaki na salle plus de 300 évêques mais nzoka mutu azalaki na solution un simple diacre Athanase batuni mutuna bino ndenge nini boyebeli différence za nini na tata nzambe na mokonzi Yesu Kristo ba évêque nyonso basukaki mais diacre moko Athanase atomboli kaka mosapi mais comment isika ba évêque bazali ba grand théologien bongo un diacre ye akoki kozwa solution na likambo oyo bon tellement ka insistaki batuni ye pesa biso différence nini ezali entre tata nzambe na Seigneur Jésus-Christ ya lobi na tata nzambe na mokonzi Yesu Kristu bazali homo uzios même nature. Est-ce que koko zo exemple ya kumonisa likambo ya boy? Oui, alobi ke soki bobongisi moto epeli tango kokabula moto wana ande ya combien de feu? Est-ce qu'il y a un feu supérieur au second feu? Batu babete ki maboko. Donc na likambo na biso likule komi tour na biso tolianze te ya bololo to pesa nzela papa sala misala na ya lingia sala ba wei bazako zela biso peto zako zela tilelo na mboka na biso oya pesa biso lipanda ayeba nite oya pesa Congo oyo indépendance azoyeba na te mangomba mingi bazako se vanteke bango batu basala yango. Roi Léopold III azalaki na prison kuna na Allemagne akendeki koyekola ndenge basala kabaminduki mais faute asalaki akekozwa makangu kuna mwasi azako kamwa ke mutu oyo nazana ye na ndako soki azako sukula chemise akolongola te sengle akolongola te sécurité ezali kambo ya mukete mwasi akeko yebiseke nazana mwana mobali moko fozala un belge mais ata azako sukola chemise elongwaka te sengle elongwaka te bayiko organiser recensement bakozwa bamangwele batu banso basalaka kuna na izini ya minduki. Alors roi Léopold III akendeki ko yekola ndenge kusala minduki ba forcer balongoli chemise balongoli sengle nzoka nde ba habitude ya kala bakomaki na ye na mokongo. Roi Léopold III roi de Belge bakangi etela ndenge bazwila ki epona kotia ye na boloko na se ya mabele
mutu akendeki kopesa biso solution na likambo yango. Donc ezali bongo papa Kisolo kele lokelo Charles Daniel balinga ki ba corrompre ye balobimbo bodo azongisa ki bien ke mikanda oyo tozana yango toyebi mosala tata Kimbangu asalela kibiso ba mega ki ko frapper monnaie en honneur ya papa Kimbangu. Maintenant monnaie wana eza kobima mondele alali mutu mwindo aniatie na mutu balobi me yo moko tata Kimbangu tala kaka mbongo tolingi to frapper mutu aniatie mondele boyende nani bo pesa biso nzele tokobongisa kaka indépendance tokopesa yango. Donc ba mama na batata biso banso tofungola maboko tofungola mitema. Papa Simon Kimbangu Kiangani asepela asala oyo akani kosala parce que likambo na likambo ezalaka na tango na yango. Donc likambo nyonso ezalaka na terme technique babenga yango kairos, moment indiqué, moment propice. Papa zana likambo abongisi tokozwa ezabolamu ya biso banso. Donc ba mama na batata oyo bambuta bateyi biso ezali bongo toza kokamwa kolala kolamuka mikolo mizako kende toyoki ata lukito te ke no kuna babandi kofabrike bazobeta babrike rien. Est-ce que baza ko nettoyer esika ndako na bato ekozala rien. Est-ce que wana tozobongisela papa a réalisé azwanzele ya kusala makambo na azobongisa ya simbi mvoala bon na biso bandimi muto bateya ye bien akoyeba kotos. Ultra léger avec cachemire, sensualité douce, chaleur enveloppante, élégance raffinée. Ultra léger avec cachemire, exclusivement chez Ntimissimi. Bongo yope osepela. Mais tokomi na tango oyo kimbangista kusala masumu nanko. Kimbangista akusala masumu nanko. Akobanga mutu te. Akotosa mutu te. Kalite ya bakimbangista oyo tuzwili bango wapi. Donc ba mama na ngana batata papa tosepelisa ye biso lifuti ekozala. Zwa kaka exemple yo soko bapesi yo charisme ya kusekusa bibembe par exemple lukumu okozwa ekozala ndenge nini. Okay, kuna na mama yemo banso la musi lukumu nini ya ndenge nini papa kabeli yo omoni. Donc nzambe na biso azomema biso esika mwindo akomona na et puis na 3/4 ya mutu mwindo nanu tozwi atanda ambute tomeka topesa papa maboko tosala volonté na ye bongo mwindo anetwama na kombo na tata na mwana pe mulimo santo. La commande tata mwana tata molimo santo, juste pour ajouter un chapitre 105 ans au Kotanga yango na Genèse chapitre 5 verset 6. Ezali âge à 7 abotaki Enos poeteba banda kobenga komo na Nzambe, il avait l'âge de 105 ans. Voilà, donc Genèse chapitre 5 verset 6, 105 ans ezana verset 1 na komo na tata mwana tata molimo santo. Merci. Merci papa pasteur. Okoki kokende ofanda na bino. Manso yo ezali koloba malelo ezali ne tata mokonzi abule papa Simon Kimbangu Kiangani tatindi biso eloba maboyi. Tozali na chance. Biso nyonso tofandi kinya tozali kolanda maso. Na mokili mobimba pe bazali kolanda biso. Oh, il y a chance de voir qu'il en 1989. Papa Balubaki, na papa Dengenda était
appareil ba telefone koya oza awana nkamba mansu mazokoleka awana nkamba na mokili mobimba ezali kopanzana obiso bato toyokaka na tango wana tozali sona ekimeli mosusu te ono nga nayokaki te nga nayebaki te badifisaki yango te yango mingi oyo toyoki awa yango tozala bana ya botosi likambo oyo papa Simon Kimbangu kyanga naye kobakisa mpona bandeko na biso ba haïtien ba américain na ba français oyo batiaki na biteo batiamaki na biteo la oyo bakimbangiste banda na Kinshasa province Congo Central awo pe na Nkamba likambo oyo ba papa pasteur ba uti koloba kama buwumbo ezalaka mpasi eloko pasi ba haïtien oyo baye kofanda awa na Nkamba tangu baye ba papa ba loger bango na bandako papa Kulutu tangu wana camp de professeur etongamaki te etongamaki mpona bango camp de professeur toza komona ba papa batieli bango ba volontaire pete balambelaka bango ngai musala na ngai ya kolokota biloko ya kolia na age wana ya 5 ans batata balakisaki ngai bayebisi bango ba professeur wana ke eloko nyonso okuluka kolia botundaka mwana oyo mbenza papa azalaki na kobokola na ye na balape na ye bantaba bapoisson oyo tomonaka kuna na baetang nyonso wana alors tango bavolontaire bazokolambela bango bahaïtien bazolia malamu te bakolambela bango méthode nyonso bazolia malamu te sika bayebisi ngai ngai nakoyebisa papa Mfuma Mbanza aketuni bango ayebisi ngai tuna bango mpona nini bazolia malamu te natuni bango papa atindi ngai naye kotuna bino mpona nini boza kolia malamu te alobi tosepeli lokola papa atindi yo tomoni vraiment eke lobiko pamba te kuna batindaki biso pasi na Haïti kuna eloko ya kolia ya liboso po baolia malamu fo pilipili ezala ebele voire même kutu eke ata eloko mosusu eza te pilipili kana pilipili bakati pilipili yango tokolela manioko eske biso pilipili tokokoka te ndenge ekutumba estoma ekasi bowumbu tokendaki na tina ya bowumbu wana tokendaki bazokolesa biso pilipili ebele awa tomesani kolia pilipili te kuna baza kotiela biso pilipili repa mobimba eloko mosusu te pilipili kaka na pilipili olia na fufu olia na kwanga mpo kuna mpe manioko esali elakisi ete bowumbu mpona koampeshe bango balia malamu te na ntango wana komona banzoto mike mpona bazolia malamu te pilipili nake kopesa réponse pa ya papa alobi bon bo banda kolukela bango bapilipili bo banda kopesa bango siku babanda kolia na ndenge bango balingeli ti bakoya komesana eke baya komesana biso ndenge tokoliaka bowumbu tokolia pilipili lokola ndunda yango babanda kolesa bango bamesanaki ti pe sikoyo tokomondaka bamisusu bakenda kaka ndenge wana bongo ba-américain soki bamoni ndenge wana pilipili ndenge wana ntango bango moko ba-haïtien babandi kolamba bazotia pilipili ba-américain bazokoka kolia te
ba révolté ba haïtien ba lobby était bino pe fobolia ka lokola boy po bino ba to forcer biso kolia pili pili mais a ba yeko sangisa bino ubozala bana tata moko mama boyoka le fezala tango yaki ko mona ne ke batongela ko bandako ya mbangu na camp professeur bandako nyonso to benga camp professeur po ete bakabola bango ba américain na ba haïtien et lambeli wana bango bala piqué tango to kendaki boumbu bozo kolesa biso pilipili repa mususu te pilipili na pilipili ata eloko nyonso bakolamba ata nyama pilipili ya koleka bombo yango papa mfumalongo papa dengenda kontima alobaki ete tondima te tozonga susu na buumbo ya mbala mibale na ntina biloko kolia yango bozo komona eke kolona pe kobokola bana Israel yakendaki buumbo na Egypte pona biloko kolia elelo bazo kutinda biso kolona pe kobokola ya biso moko tango wana ndenge papa alakisaki bango ngai eloko nyonso bakozala nango posa ezala poisson ezala lapin pigeon biloko ntaba ngombe foto kende na ndimba kenge tosali programme ngombe ekufi tosali tango wana ba congélateur ezate kati to iti yango to bana kosalela tozana posa kolia mbala tosali bambala manioc nyonso wana jardin ya liboso ezalaka na mai ya nkamba na porte ya bamama batokelaka mai sima ye komona nete awa pe na mai ya nkamba ekende na tunungu kuna na yasikaki mbele jardin obligatoire mpona bato wana mpe baliaka ndunda sika elongo wana ekende na likolo ya mai ya nkamba kote ya ndako ya Kayombo emonani etike kuna mai ya nkamba mosoto nde kozongisa bazongisaki biso esika Jean Paul azali mpona kolesa bapaya wana yango toza komona kolona pe kobokola kambo ya suka papa Simon Kimbangu nkianga na ye koloba na ntina ya devoir bapesi biso mpona le 6 avril l'an 2026 ndako ya nzambe oyo etongami ezali bilaka ya ye moko tata Molimo Santo papa Simon Kimbangu mintinu bilaka mozole bilaka mayankamba bilaka eloko moko te ekoki kosalema oyo eza na elaka te oyo na kati na tata Molimo Santo yango biso toza komona ke papa soki ndenge ezali nde bilaka toyoki ndenge batangeli biso na mukana na tata nzambe koloba ete 105 ans yango bilaka akoki kosala likambo te oyo eza na elaka te. L'an 2011 papa Simon Kimbangu kianga nenga lubaki te réhabilitation ya papa Simon Kimbangu batu na mayele batunaki batata na ye basali yango te mais pona nini yefo esalam tuna papa Simon Kimbangu yanga la répondre bango ete botala na maluba papa de ngenda quitté papa de ngenda lubaki te ko sala ma après 20 ans 20 ans yango yekoki fo esalem basengi oyo mutu akokendeke kusambaka na tribunal oyo akufundaka afundaka na leta mikande kosalaka te mutu fo bokanga ita likambo boye boye baepreve yango oyo asali boye po ete bakanga ye to basambisa ye yesi mikanda ya tata Simon Kimbangu banani bafundaki ye banani bayaki kokanga ye eske mikanda wana ezali papa Simon Kimbangu akotaki kaka esika na résidence abimisili bango mukanda
tala bandeko ba protestant da gombelo tete ndenge bafundelaki ndenge tuyokaki message papa diangenda papa akisolokele pardon eke tango bafundi papa Simon Kimbangu alobi ete ngai nandimelaki bino nakomaki mondimi na bino pamba te batindaki bino boya koteya biso likambo tata Nzambe kasi bino boye kobalola makanisi ena mukanda wana bakoma ete c'est vrai toye wete toteya likambo tata Nzambe kasi toye komona mususu oyo aza kosalisa oyo kolo Yesu alobelaki akoya kosala makamsi yango soki ye asali bongo biso matei nebiso nani topesi te tokosala ndenge nini kanda wana ntango papa Simon Kimbangu yanga na bimisi yango bango nyonso balobi oyo penza eza kaka likambo tata Molimo Santu yango tomonaki réhabilitation lambe 2011 esalamaki mpona nini bilaka likambo nde ezali awa na Yerusalemi toza bana ya mapamboli ndenge tata Molimo Santu aza kote ya biso azali kolakisa biso tolanda ye akangami kaka na makambo nyonso misato batikeli biso batata bolingo mibeko pe misala okomba tata mwana tata Molimo Santu amen. Bika twakubike no moko twatonda lusiku musu yelusia musu totambuli kwa sedieto muzola kwa sei mwana etata mwanda velela